Nyonso bolanda Libanga TV, nayebisa ye bino vitesse ya G koleka Android. Feroz Futila de Bundes, ngai oyo vraiment capitaine de l'équipe, nayebi ke bolingaka émission na ngai Gusta la Rosa mama zwaka. Napesi maître Barik mot de passe esika oza vraiment ba coup de chapeau na oyo yango wana, sans oublier mon ami dessin animé ne mort jamais, Olish Makwaka Nyama na Murana, autrement dit Liborantama, esika oza vraiment nalingi bino ya trop. Et puis nayebisa bino bosabonner, bosabonner na 3 chaînes wana et sala bino vraiment bien. Oyo balingaka Gusta la Rosa, mes salutations à papa Dave Damba, mama Betty Masengu, mwasi ya pembe na mwana bango Davline. Merci. Toye vraiment tobandi mission na biso ndenge ezalaka. Bomoni nga vraiment naza na grande personne naza pembe na ngai, ako se présenter, toyingi toyeba ye a se présenter aza nani, auti wapi vraiment. Bonjour. Bonjour. Nalingi vraiment se présenter na public po bolanda biso monde entier bayeba kombo nani, osalaka musique to elo nini osalaka vraiment. Ouais, ngai Yawe leader Mpiana. Nasalaka musique, naza artiste musicien, voilà quoi. Artiste musicien, Yawe leader Mpiana. Ah ah ah. Mais so oyebisi ngai Yawe leader Mpiana, ba Mpiana bazali. Eloko ezobangisa nga vraiment. Ba Mpiana bazali, JB Mpiana, Ibrator Mpiana. Donc yo pe Yawe leader Mpiana sikoyo toyeba Mpiana ya vrai nani. Yebisa biso vraiment toyeba. Oh, mais ngai naza Mpiana ya original. Ba oyo mosusu otangela nga bana wana, otangela nga wana, nayebi te bazwi bakombo wana ndeni, peut-être bango mpe baosala cop. Peut-être baosala cop, mais nga pena na Mpiana pena. Bana ngo banani? Bana wana c'est que Ibrator. C'est que Ibrator ndozobenga bana wana. Po bana wana banani? Po tolongoli JB Mpiana moto pamba. Nayebi te bana wana, bana ngo banani? Kasi mwana wana ozotanga kombo wana, mwana wana ozotanga kombo, azwa kombo ya Mpiana wana na nzela lufu. Ye wana nde naoloba mwana. En tout cas vraiment. Olinga natanga kombo na ye, na opese gaz so natangi kombo na ye. Na opese gaz. Na otanga kombo na ye. Ah, makambo vraiment toyebi te toke wapi. Oh, babi tokovanda na banani mama Betty Masengu. Tokovanda na banani vraiment bato nyonso mabe. Na yo donc soi-disant mwana wana. Yawe leader Mpiana. Ah, aspect, donc nayebi te. Idole no vraiment ezalaka nani mpona omona olanda ba, catégorie moto moko boye. Mais naolinga nayeba no idole no nani, afanga naloba namisa maloba na ngai. Mais nga nazaka Mpiana, nga nazaka Mpiana, donc tant na ya Mpiana c'est que idole na nga eza papa chéri JB Mpiana mukolo Sultani, l'homme de Fridaouz, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Yawe leader Mpiana ye yo mwana na yo. En tout cas vraiment, mais Ibrator Mpiana pa lobi ke ye pas olanda idole ya papa chéri. Yo po yo solanda idole na siko tokoyoka nani? Te moni bato misusu, bato misusu bazosala cop na komba papa chéri. Ozo comprendre nga osala cop te na komba papa chéri. Nga naza Mpiana parce que naza de la naissance naza fanatique ya papa chéri. On comprend? Donc bango bazosala cop, azwi cop na nzela lufu. Moni ke ye aza mutu moko boye, aza ingrat, so azalaki pena na mutu moko boye, e, ya malamu, alingaka apesa ata Ibrator Fabrice. Est-ce que ozwaka mpe temps ya kokutana na papa chéri ou bien olingaka kokutana na ye vraiment papa chéri moto pamba esika oza vraiment ba coup de chapeau Yawe leader Mpiana alobiki aza pena idole na yo. En tout cas ezala bien soki oyoki ye vraiment nayebi te olingaka kokutana na papa chéri ou bien okutana na ye déjà. Bon, ngai na nakutani na papa chéri te, mais na ayoka de lisolo na ngai, nayebi ke e bon moment tokutana na biso ka, voilà. Moto pamba, esika oza vraiment papa chéri JB Mpiana bazolanda vraiment idole na yo, nakolinga Yawe leader Mpiana avant oyemba obike oza idole ya papa chéri, eloko nini poussa vraiment osala musique, hein? Eloko nini poussa osala musique lelo olanda mpe ba idole ya JB Mpiana? Bon, ngai eloko epusa nasala musique eza ke mama na ngai azalaki na koyemba na chorale, et puis nabotami, ntango nabotami Nabotama na loyembo, oyebi ke tobotama na loyembo, bebe so abotami ayembaka, alelaka kaka, ozo comprendre. Nabotama na loyembo et puis bon, voilà quoi. Ok, tokoyoka vraiment Ferus Futila de Bundes na poto, bana poto vraiment. Eh, Paolo Kitusi de Bundes, yawe leader mpiana yeyo. Donc, bo soutenir bino boyebi, yawe leader mpiana siku akoyemba vraiment. Nalinga yemba nzembo ya papa chéri, oh ekosala vraiment bino na monde entier bien. Merci. Amour, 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 est-ce que tu sais esika okomisaka nga avant châtie dans ma vie? Ntango nazalaki na école gardienne, je t'aime, olekaki na balabala ya bapense na nga na apparence ya dinosaure, ya zombie trop ya Dragila, tu m'avais vraiment fait peur. Merci. Rosa Betty Masengu, oh, oh. Nakomaki traumatisé, kobangabanga yo lokola soso ya kobangaka pene na ye, ntango ngi ya kobangaka mopepe ya malili liyebo ekobangaka lokolo ya nzoko naleli ye. Papa chéri Jibe Mpiana, nakomaki malales lokola chemilu, soki amoni moto alokoti libanga, okomisaki ngai ye timore lokola séminariste oyo akola na monastère, koyoka soni kobima lokola moi na ntango ya elanga, véritable cachotier. Merci beaucoup, en tout cas, vraiment bravo. Yahweh leader Mpiana, vraiment, en tout cas, eh, Nzambe nanga bazwi wapi? Eh, ba Mpiana mosusu bozoyoka, eh, ba bibi tumba yango nde bandi, mais oyebi ko yembi vraiment bien. Te na poto na sir vraiment nde na oloba la Rose boyebi capitaine de l'équipe soka ndimi mutu, c'est que bien hein, ayembi vraiment na ndimaki te Yahweh leader Mpiana ndenge bande koloba vraiment ayemba. Eh, boyebi pe ke la Rose ndenge aza wana ayembaka sikoyo bomona sikoyo journaliste, eh, na musicien Yahweh leader Mpiana tosala mo eloko moko boye esala bino vraiment kitoko, hein? Nayebi te ata 6 millions ba soucis esala bino vraiment bien. Contre 6 millions basusi ngo ya ororo etumba oyo monene boye vraiment, est-ce nakoki kozongisa ta mwa chuki? Comme c'est pas possible, papa rolanga oyebi bien, mais pour kozotraîner ya kosauve nga. Ah, nabengi yo na telefone milelo une fois yo boy na yo ko rappeler 225 messages noli osupprime yo boy kotanga ta moko ya pamba ba je t'aime na ngai na motema no efase lokola elembo ya masuwa na mai. Pourquoi? Kwitsa bolingo no ekosinga na plonge na piscine ezanga mai na mbeto ya lopitalo nga losambo ye epai ya Nzambe namona yo ya suka, soki obona yo koya heureux, somba déjà courant de fleurs akufa nanga yelerororo yeleroro. Nasenga yo bolingo ya mwana soso o atakoli toujours mpe na lopango opimanga opesi mwana ndeke tala koli wana pumbwa zala nini naluki te mpona mona talisala moko ya bolingo na yo. Oh, ah. Asenga yo bolingo mon amour, opréféré apesanga baregret, motema mwana moto ekoma poubelle, rolango seko ya mabiloko ya bosoto. bosoto nini nga nasali ye mpo na merite lifuta motindo yo sheri eh, lando batibuka. Merci beaucoup nayebaki te vraiment yawe leader Mpiana nde omoni la Rosa boye donc nga mpe nayembaka e mosusu kutu na okota na orchestre na yo mpo eyembeli oyo esengaka dio mama Beti Masengo ozomona nayebi te vraiment yawe leader Mpiana oyembi vraiment. Donc idole na yo olobi JB Mpiana moto pamba, est-ce que okoyemba nzembo ya JB moko boye sute ya bien oyo oyebi vraiment? Après koyemba nzembo ya JB okati ata moke osali eloko no moko boye yo oyebi ka bamusicien nde basalaka oyibi eloko no moko boye oyo yo mpo osala, c'est ça. Oyebi kaka papa chéri nde alobaka o mboka basoso bazwi wapi di yo oza na ta ya Marie Paul, zwa ata kombo ya vie Marie Paul, yo konda boye okozwa kombo ya Mpiana. C'est vrai. Ezokamwisa ngai mpesi oza na baligne ya Mpiana te, outi na comédie musicale. Kokamwa te kimbwala e soki oyoki vinanga ya détresse, eske okoyebanga lisusu ndenge nakomi squelette kutu bien bato kutu bakomi otyolanga kimbwala e akufa lobi soki oyoki secours na ngai kimbwala kokanga motema te sikozali kobanza te soki obwakeli nga ta liso okobongwa na libanga mungwa kimbwala e lokola mwasalote kanisa molimo ya moto tiki ndenge ekomi kotelengana lokola mopepe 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 akainara mopepe mopepe akaina yaka mwinde pela ndako anga kimbwala e otikangaki diba loboko ebala litama obebisa bajourne na ngai nyonso tuna bavile morte uta okenda bachance na ngai ebeba présence na yo na vie na ngai ezali porte bonheur. Merci Yawe, Yawe leader Mpiana. Siko osala eloko no moko boye oyo pene ya nzembo ya orchestre na yo toyoka yango. Ouais, eloko oyo eza na studio ezoya, nazodedi yango na grand prêtre, le grand mécène Eric Mandala. Yo vraiment ozosunga baartiste, ozosalisa bato, ozoregrete te. Donc oyo mwana Tiango vraiment Yawe leader yeyo hein, soutenir biso nde omesana mpe kosoutenir bango mpo mwana mabele na yo. Donc eloko ezoya vraiment naboyi kosila nzoto lokola mungwa na nzungu e noki babenga sida Maria Mandala Maria Pirodish Kupa lisumu nini balimbisaka te o bomengo napesaki otali pamba he Mariame Eric reviens à moi. En tout cas vraiment maboko maboko maboko, en tout cas yoza mystique eh hein hein pesa ce numéro de téléphone na yo vraiment na poto bana poto bo soutenir vraiment ya yo leader Mpiana ka ndenge ezalaka babi moto azoyemba bien osala mamu na ye faut kondima ye apesa pena numéro na ye ya téléphone monde entier oyo balingaka la Rose bolanda émission bozwa vraiment numéro na ye oyo mpe aza na besoin soutenir atinda bainstrument ou bien oyo mpe aza na besoin ke yawe leader abeta na podium ou bien abengisi ye eza makambo apesa vraiment number na ye esala bien. Ouais, bino bana poto bino bato bosoutenaka bato yawe leader yeyo yawe leader yeyo motogashi ya bayembi. Donc moto abangaka ne makambo te. Numéro na ngai eza plus 243 80 86 290 39. Donc wana bino zwinga sur WhatsApp plus 243 80 86 290 39. Donc Facebook eza kaka Leader Katompa, obeti kaka Leader Katompa, ozwi nga na Facebook. Donc bandule nabetaka déjà, mais ezozanga kaka basoutien na bino mpo disque na nga naosala nga moko. Yo oyebi kaka nga na bino, boyebi nga naza na mbongo te, vraiment nazobundana na ba fopexo. Donc bosoutenir nga vraiment. Papa Chéri, Papa Chéri moto pamba, JB Mpiana, Mwana na yo yeyo oyo azwa cours ya correspondance, nazoka na batrace mpona makambo ya mokolo nakenda bandule to Papa Chéri abeta na batriomphal, na bastade de Martyr, bandula bambula na pola, nasimba makambo ya Papa Chéri na ndenge atyango. Donc lelo vraiment, malgré nazwi temps ya kobeta pembeni na ye te, lelo na évolue na nga na ndenge na nga, mais nakosenga kaka na Papa Chéri, susi na nga ezalaka kaka nasala featuring na yo nde nayemba na Papa Wemba sirine, même podium na matanga ya Kondo Alisi Baba. Donc vraiment, Papa Chéri, yo oza nanu awa, faut pesa mpe leki na yo chance, mwana na yo, hein, Tchakwetu, vraiment. Donc nayebi te, osala bien. Merci beaucoup, Yawe Leader Mpiana. Olobi ke idole no Papa Chéri moto pamba, langi na tuno na ba musicien ya Papa Chéri nyonso. Nani omoni ke ayembaka bien, olingaka vraiment na génération, donc il y a ba musicien na ye, c'est ça, na génération ya ba musicien JB Mpiana, olingaka vraiment? Vie na nga Rio, vie na nga Rio, vraiment moklisto tazosouffrir, kasi soki akanisi akokota lola, kozala déjà soulagé. Kasi Ali Jabir, soki nakufi miso, souffrance ekozala soki bakomiseli ngai yo baba. Hein, donc vie na nga Rio. Merci. Bon, sikoyo na bagénération bamusicien nyonso ya kilelo oyo babimi lelo, tolongoli na JB Mpiana mpo ye aza déjà mokulu, déjà abima na ye. Sikoyo génération oyo ozwa nyonso wana, nani ozosepela na ye? Ah, nga Mobutu, ah. Mobutu vraiment, Fally Ipupa, bambote ebele place ozali. Donc biso tout toza ligne na yo, moto akoboya yango aza te. Donc à part ye, baza na bango bamaestro bazobunda na bango bien, Robinio Mundibu, vraiment ça va quoi, baobunda na bango pepele. Ok, vraiment ezalaki nde likambo boyoki ya Leader Mpiana. Eh, sikoyo oyebisa ngai, Ibrator déjà bimi, hein? Asali de baalbum na ye, tozela yo ya Leader Mpiana, ozoloba ebele. Ibrator ye wana, tomona baclip na ye na TV, hein? Eza nini? Ouais, kokende liboso eza kokóma te. So otali ye bien, ndire mopepe komobima ye déjà. Donc nga plein koya, bosepela na bino kaka mpo boza na bino desi te, botianga nde maboko nasala. Nabundaka déjà nga moko, naluwaka bapodium, naluwaka bainstrument, nabetaka ndule déjà. Donc plein problème etikali kaka disque po live bakokoka te bango wana tu wana live oyo ntanga wana. So batie live boye, nabeti bango, babeti baobengana bango na public mpo bakokoka te. Mais souci na nga eza kaka bosoutenir nga plein bima, mpo moto akobangisa nga vraiment na kati na bango wana, namoni na ngai. Merci Yawe Leader Mpiana. Eh, bwaka bato no mabanga, pesa bango bambote ebele, parce que tokoma okóma na suka. Opesa mwa bandeko na yo mbote, c'est ça. Ouais, George Galumbala, vraiment mosika ozali na Allemagne, napesi yo bambote ebele. Edo Kabesa, Héritier Mukendi, Hermeline Mbala na kati ya Baswisse wana, vraiment yo oyebi Christian Kabongo, toza na bino na bakini, badiwa Mamol, Shagi, WhatsApp, Christian Dior, Timba Bebe Jogo, vraiment Timba Bebe, Black Kwango, batutu Lotis Saint-Fol, bato na nga tu oyo balingaka ngai, na baoyo bolingaka ngai, oyo boyebi ngai te, vraiment na baoyo mpe balingaka ngai te, mwana na bino yeyo, leki na bino, yeya na bino, masa na bino yeyo, botyanga poids, vraiment osala bien. Odon Ifomba, Papi Kabunda, hein, Trésor Mbondondo na bandenga mikili wana, Barley Wat. Donc merci vraiment. Merci beaucoup, Yaya Moto, ingénieur Mado Mayingi, Mama Swaswa, Mama Moto, ici vous vraiment ba gros bisous à toi. Na pesi ya nanga grand frère nanga Pichu Mayingi, Tonton Docteur, ici vous vraiment babi mobali ya solo ya tembe, Féroce Futila de Bundes, Maître Barik mot de passe, mon boss Papa Dave, Betty Masengu babi coach, continue na coacher moi ça pembe akotaka ngungi na ndako te. Merci beaucoup Yawe Leader, obandela su vraiment numéro na ya téléphone mpona bato nyonso baolanda ye, c'est ça. Ouais, donc nani alambeli yo tenga wisi abona ekozongela nga. Eric Mandala bokozonga ndako akoma na ye mitelengano hanga mama nazwa bolingo nazwa bomengo yango wapi ye basokola nga te na mai ya nkamba he na nsima botutu elongwa ye Eric Mandala mobali ya Mariame yaya bala rosala rosalelio mao. Donc numéro na ngai eza kaka plus 243 80 86 290 39. Donc plus 243 80 86 290 39. Leader Katompa sur Facebook, bozwi nga en direct vraiment. Bosoutenir nga, bobenga nga, bosoutenir nga, boza desi te. Biso toza mopepa sika, biso nde tozoya na makambo pena oyo ekosalaka no eh, makambo ebouge ba bon tonton boye. Donc lokwa ba yawe leader mpiana eh, donc ozomona donc défaut kutu eza nango te. Soki okonda zwa komba Marie Paul, tikela biso papa chéri na biso avanda tranquille. Oza comprendre, tobona biso na papa chéri. Donc nakosala sikoyo shibe mwana mama Agnès Lusambo nyongwana nina defa na boya kofuta bozosala bacampagne bodestabilize binadama bokoresir nga mokolo nzambe akolala pongi elevation na ngai euta ni orient ni occident euta na nzambe oyo asalaka grâce na ye na bahemble na bato ya lingi tya mutu tya mutu tya nzambi tya nzambi eloko bolingo nzambe akela po tolingana awa na mokili ekoma mpona intere gentillesse moto ezali se na présence soki opesi mokongo osambwe na matongi po tozolia. Donc bambote na bino, bambote, je vous love beaucoup quoi. Nalingi bino ya trop, bino mpe bolinga nga ekosala bien, surtout musique na nga quoi. Merci beaucoup.